Mbote na batali pe balandi nyonso ya réflexion na mokili mobimba. Na bengami na kombo ya Kambulu. Na ye kopesa biyano nangato. Na ye pe na réflexion na ngaye par rapport ya mutune tuna maki semaine passé. Ezali ke soki mwana na yo o azali adilte. Aye koloba na bino ba boti ke azali deux fois, c'est-à-dire que azali pede to azali lele. Décision na bino ba pare kozala boni. Dès on les appelle mutu na deuxième mutu na zala kike na na yo tuna na namba pas pe na ba bali ko na na repond na ndenge na za ba bali. Mutu na zaki soki mwasi na yo aye ko déclarer ke azali ou bien ko dévoiler pa na yo ke azali lele. Réaction est là, wana. Alors, na kobanda ko répondre liboso na bana. Ngai soki mwana na ngai aye ko déclarer to koloba ke oboti ngai de bomona ngai bonazali to koloba na biso ke ningi bomona ngai awa nazalaka lele obi nazalaka pede. Lokota te eko shokinga makasi. Eko blessinga makasi kati na nga na kokoma vraiment na pota. Pona na limite na kozala na ise monango pona eza deja mabe na misu ya Nzambe, mabe na misu ya bato, mabe na misu na ngai komona ke mobali mobali be mwasi mwasi wane kozala pena shoki pona ngai. Alors na koyeba kubonde la Nzambe pona yango, me mwana wana na yebi ke akozala musika na ngai. Atake musinga na zobonde la nasima mena uprefera ke na musika, pe na kozala na isemo na yete sa hipokrizi. Mena kozala shoki kati na ngai, pona mutuna oyo eza mutuna moko profond, pona na mukili mo bimba ya lelo, na mukili ya lelo, ya mwezo salama. Ezo salama na kushi nyoso, na domeni nyoso. Ezala na ba pasteur, ezala bana Nzambe, ezala na musique chrétienne, ezala na musique mondaine, ezala na bale, ezala na politique, ezala partout na koenion so biloko ezo salama. Ezo salama to mata to kita. Alors, merci nanu na ndeko na biso mfumu tsaku na ba réflexion ya boye pona tuzobimisa makambo eza kilelo. Ngai vraiment na kozala trop choqué. Pe mwana na ozala musika na ngai, atako na bana kubonde la Nzambe asala mbolo likolo na ye, me pour le moment ozala musika pona ozala na ese monete. Deuxième mutune ezalaki ke, soki mwasi na yo aye pa na yo koloba ete ke, azali lele. Na kozala même chose nena lobika na wakamwa na ngai choke, na kozoka na kati, na yeti soko na koreagine, nengi na muma wana, me, na kubon na koloba na ke obi otiki obi tokabwani pona na kolinga kutu teza la bongo obi otiki misala wana obi tokabwani so réponse na nga eza wana moyen ko supporter mo ezalite pona na kati ya Bible ezali permite na kati na biso moko na na moto na biso moko oyo tozota la bongo ezape permite ezape na sa bon permite non pona ba bende ba permettre ngo ba mokili ngo ba misusu ya Afrika pe me pona ngai ezali permite comme na ko permettre ngo to betika to continuer obi to kabwani o continuer vina ngo pe la continuer vina nga wana eza réponse na ngai. Merci beaucoup na benga na komba li Merkambulu na pesi merci na couple ozo soutenir réflexion. Maman Clarisse Lopengi, moi c'est à propre et à PPP à Kimia na pesio. Merci vraiment. Force plus force égale force. Wana mbali ne wana Marcolino da Roma Claudio très fort. Ba momo tu vas supporter réflexion. Ba momo tu vas fouti réflexion. Ba momo tu vas chama boko pour la réflexion qui n'est pas so. Nengi bozo ta la pisso na ngeringi la ba studio. Tout le monde est sur la studio live. Ezali na bokasi na ba momo. Tozo pesa bango merci pe na zo senga na bandeko bozo na ba moyen susu. Boza la tani bale ata 4 ata 5 bo chabiso maboko pona réflexion continue ezo senga mosolo.
Merci mingi na bo mino boyo ki biso, merci na batane na balandi, merci na bandeko boza na mbongo boyo ki mpela na biso boyebi, numéro na biso, mbela ya mwana to lancer pa na bino, bo zongi la biso, bo luka mwaya ko benga biso, bo contribuye mosolo na réflexion, pwane kene li boso, bo tika kaka charge te na couple o ezali ya Clarisse Lupengi, na Marcolo da Roma Claudio. Merci beaucoup, thank you very much, wana to zeli sou motuna, Oui, oui, bah, c'est